tobongisa maboko na biso pe mitema na biso po ete topesa mama conseillère directeur chef spirituel mbote na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Saint-Ouen oye, les 12 oye, tobongisa maboko mama na biso akozala kaka ya kotele mama conseillère po ya mambote ya mokonzi ya bule bisika nyonso tozali tobongisa mishwa papa Simon Kimbango kiangali na nkamba ayoka amona ete na tango yo totelemisi mama conseillère po ya mambote na ye ba pied gauche bobongama faki lokola Faki. Saint-Ouen oye! Saint-Ouen oye! Saint-Ouen oye! Paroisse pilote d'Europe. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo. Tobongisa maboko na biso pe mitema na biso po ete topesa papa na biso mbote à travers maman conseillère et yokana nankamba ici mapamboli na biso ko uta
na mokolo ya lelo na kombo ya tata mwana pe molio mosantu na kombo ya tata ya mwana pe ya tata molio mosantu presse iko na mama. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Nzambe na ngai nini toloba na mokolo mwa lelo ya le 12 février 2025. Nzambe kati na batu boyaki bovandi na biso botei biso. Lelo biso bana na bino tozali un peu éparpillé na mokili mobimba. Nzambe na ngai boyoki mabondeli ya ndenge na ndenge na date ya lelo pamba te na 1914 yalaki mokolo moko ya pasi. Ni lelo e profite na biso bana na bino topesi merci. Tolebile ya bomoi tikete ezwa esika kati na mitema na biso tobomba pe tosalela po mokolo ya suka tozwa kobikisama na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Saint-Ouen oye. Papa Kisolokelo oye. Noele. Tata molimo santo oye. Bana ya mapamboli oye. Ya solo batata na ba maman malobe zali mingi te ekokaki kozala na yango pamba te chaque année tozalaka na le 12 février ba volontaire oye ya solo premier volontaire na biso ezali nani lelo mokolo na ye ya solo batata na ba maman toyoki mateyi toyebi histoire ya papa Kulutu na mesanaki kobenga papa Kulutu soki na lobi papa Kulutu donc papa Kisolokele. Papa Kulutu kobotama na ye toyebi histoire tangwa botamaki ayaki kobotama na tangu ya guerre ndenge toyebi première guerre mondiale papa Kulutu abotami me mokili eyebaki ete nzambe azoya kotia bokonzi na ye kati na mokili esika bato bavandi. Histoire ya Lucifer toyebi yango na tina ya orgueil ndenge akitaki na mokili. Nzambe amonaki ete ya solo pasi yalaki kati na mokili surtout na loposo oyo biso bato mwindu tolati. Nzambe alobi tikanaki novandisa bokonzi na ngai po mokili eyebe ete ya solo Nzambe tata, Nzambe mwana, Nzambe molimo santu bazali batu. Yango balataki nzoto papa Kulutu abotami.
Papa Mfumu Mbanza tangu alandi aye kokuta guerre, continuité ya guerre. Papa Mfumu Longo abotami guerre silaki. Batatana ba maman tozana nyongo ya Papa Kulutu. Papa Kulutu avandi na biso mingi na poto. Oyo tozalaki na tango wana toyebi et l'initiative ya kotia lingomba na poto. Papa Kulutu nde apesaki biso bana ne na tango wana tozalaki awa. Apesaki ide ndenge nini totambolela. Bakimbangise bakende ko rendre ye visite. Mais tozalaki ko se rassembler le dimanche. Nous avons monité, tu can instruire bana pour être batonga lingomba. Il y a solo avant tokoma kuna Papa Kulutu to yebaki misala na ye na tata na ye. Partout Papa Simon Kimbangu azalaki ye fois landaye. Ce qui a se déplacé à kolandaye sikanios. Histoire ya kimia là, je crois que mingi toyebi yango. Nambanza Nsanda na 1921 Papa Simon Kimbangu tango azalaki kuna Papa Kulutu pa elaki. Kuna nde Papa Kulutu azwaki feuille na crayon apesaki ye. Alobi ko sala na administration. Toyebi parcours ya Papa Kulutu. Ndenge salaki na tiela na boma tina Kinshasa tia komaki ministre toyebi histoire. Na ndenge ayaka na Belgique. Koya ko solo na bakonzi. Na tina ya indépendance na biso Papa Kulutu. Papa Kulutu asalaki mingi. Na biso ba etoza na poto. Papa Kulutu avandi na biso atei biso mingi awa na poto. Oyo tozalaki na tango wana. Na banzi toza na souvenir. Musala oyo Papa Kulutu asalaki pa na biso. Toza na nyongo na ye. Na yebite soki tokokoka kofuta yango. Kimbangismo ye. Kofuta yango ezali kaka na bolingo mibeko pe yango bazali kosenga biso tozala na bolingo ya solo tolingana pamba te bakoko na biso oyo tokobenga kabana ya nkole soki bazalaki na bolingo te mbele lingomba oyo etongami te me bazalaki na bolingo. Et bango ba papa balakisaki biso yango. Tango bazalaki ko se retrouver à 3 mingi tozana ba souvenir. Je sais que bana na biso nde na tango yo bozali peut-être na ndenge tozana salle boza mingi te to biso bakolo toza mingi to tozalaki na tango wana soko moni bango bazali bango misato vraiment bazaki kolakisa biso bolingo na bango. Oyo bakoko na biso balakisaki po batonga lingomba oyo etongami na pasi milokola bazaki na bolingo na likanisi moko likambo yango etongamaki. Me biso tozali na poto bon bato na bato bayaki na année na bango. Nga na komi na Paris na 1966. Tobandi ko sambela na 1975. Oyo likambo ezalaki implanté en Europe. Ba papa basengi biso totonga ndako, totia libaya. Papa Kulutu atei biso akei, Papa Mfumu Longo jangenda atei biso akei. Papa Mfumu Mbanza atei biso yepe akei. Tokotonga te. Papa Simon Kimbangu kianga ni lelo azali kosenga biso. Iya lobi totonga. Totia libaya.
ekosalema to ekosalema te mpo biso tokokaki yango te. Depuis 1975 Kelingombo est implanté na poto. Ya solo batata na ba maman. Toza na nyongo munene. Vis-à-vis na banzambe na biso. Lelo nzambe abotami kati na biso. Noele. Papa Kuluto ye. Aïe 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 aïe. Papa Kuluta te biso mingi na poto surtout na perneti. Ate yaki biso mingi assisté pe biso na ba culte belé. Apesi biso mateyo tata ko repesa bana na ye. Tozana nyongo epa ya Papa Kulutu. Mfumu mbanza mfumu longo lelo papa simoki mba unkiangani. Tokofuta to tokofuta te. Tokofuta nyongo ngo Aïe aïe aïe. Ce qui te fout tende passe passe na biso ekosi la te. Mais na bandi posa na biso biso nyonso to yalia wa passe si les aboete Saint Oye. Paroisse pilote Oye. Masolo mususu toko solo la yango dimanche. Nzamba botami kati na mitema na biso. Est-ce que balayette spirituelle to bongisa ki yango? Moi natangwa bota makaya solo ezala kesengo. Ce qui a coûté ba parents na ye en bon terme. Na climat ya kitoko. Bébé tangwa ye batu nyonso bazala kanesengo. Bongo biso nzamba botami kati na biso. Est-ce que yen nzamba zane sengo na isika ye atterrir? Na yebi ke to senga ki makambo ya ndenge na ndenge. Ko banda 0 heure. Tina tango to yena ndako nzambe. Mingi to uti misala to tiki to leki kutu na banda kute to lepete mais to ye directement pour to servir nzambe na biso. Est-ce que to za ko servir ye na solo ou bien tikana kende na sa la présence mutu na mutu ayebi réponse na ye yangwana batata na ba maman tozala na sengo pamba te lelo mbotama na bango Noele tozala na sengo oye tikali mokolo yenga nde soki tobosanaki likambo po ekoki kozanga te metike te tata nzambe kolesi tata molimo santo bakanisela biso na bapasi oyo nyonso tozali na yango surtout tobosana te mabondeli ndenge mokonzi ya bule azali kosenga biso tozala makasi na mabondeli mpona likambo eza na mboka na biso ya solo nzambe ayokela biso mawa po ete tokoka kosilisa yango parce que balobaki ete biso bato tokosilisa pasi ya mokili toyokaki to toyokaki te o batei biso tobomba pe tosalela po la suka tozwa kobikisama na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Saint Oye. Biso nyonso toyoki ndenge mama conseillère direct à mokonzi abule alobi na biso. Mwana na moto na masese. Ndenge tokoloba katango nyonso tu walongwe ngangu wanuka ezako. Tokotonda o toyoki na mokolo ya lelo na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo.
tango na biso epusani batu oyo bazali na ba fleur